lelo. Makila ekene ko effacer. Na mémoire. Na makanisi. Penakata ba livre. Na ba dossier. Na ba archive nyonso kindoki. Na monda tenebe ba archive na ba ko essayer ba tia ba renseignement na yo. Bazana ba information na yo. Ba fichier à information nyonso. Ba information nyonso yo moko pesa bango. Ba information nyonso ba zui à partir ba biloba lo ba ozanga sekele. Ba information ba zui à partir ya butu na ba ndoto, à partir ba camarade ba collecter ba renseignement na service de renseignement kindoki. Eza pour bénéficier le Seigneur. Yango de baza ko utiliser contre vinayo na tongala la uzo bondi le longo na ngai. Uzo bankolo na zo bondi na tongala la. So que ça ba information nga moko na pesa bandoki. So que ça ba renseignement ya vie na ngai ya ndako na ngai libala na ngai. O nga moko na lobaka. Ezala bango moko azui ba information. Na zela ya téléphone, na zela ya masolo, na zela ba renseignement spirituel ya kindoki. O baza ko utiliser compte bombo na nga. Ba bi makambo na nga nyonso, ba rendez-vous na nga ba yebe. Ba démarche administrative ba yebi nazana zena un jour ba yebi nazu fiancé ba yebi nazu kota likele ba yebi ba information yo soit joie spirituellement physiquement ozana ka archive kindoki nazo senga makila makiana yesu face na mémoire na bango na ba fichier na bango nyonso mama bondo de longo la kana tongolelo papa bondo de longo la kana tongolelo makiana se ko kota isika nyonso zana ba archive izana ba dossier ba livre nyonso eza ko contenir information renseignement il y a nous sommes dans service de secret de renseignement il y a bon qui va jouer na compte na ngai ba jouer ya ndako na ngai ba jouer ya mwasi na ngai ba jouer ministère na ngai o nous va jouer ka o bébé laisser ba jouer ba renseignement wapi na Facebook na ba jouer ba renseignement na page na Facebook ba jouer ba renseignement wapi na ba voisin ba jouer ba renseignement wapi bébé laisser et si que pas na ba renseignement na ba ndoto ba jouer ba renseignement na tonga le mama bondela na ngai longo service à renseignement et ça na ba dossier tikala banda bomona et si yo futenaki na vacances taso kenaki bazana biloko leza kuna na tongana na senga makila le sang de l'agneau sengi makila le sang de Jésus effacer ba renseignement ba dossier ba archive nyonso banda bo mwana kinoko kola obele prier avec moi sérieusement service de renseignement kindoki ezala ka ba dossier neza kuna bazana ba archive yo so posa na bango ba posa na kate parce que bazana ba archive na ba date na ba heure na ba action o salama kibele mokola insiste ba zona dossier insiste Julia insiste yo salaki yo bosana bas koma nyoso kuna mokola kilter yo salaki eza kuna bebe le Seigneur mokolo supaki zebi eza kuna bakimo sala eza katina dossier wana bebe le Seigneur uza kosenga makina na tonga no uzo bankolo na sina sala repentance na sina yambola na sala kirdade na bibisa nyonso unga na salaki undi satana tikala na bato senanga azana droite na tonga la nazo pondela na tonga la naza ko effacer non se comment non se va fondre non se va fondre kangai na kata bondoki parce qu'il est écrit na Galate oh bien Galate 14 Galate bien le Seigneur et puis Christ a effacé Galate 2:14 ou effacer ba acte nyonso ou effacer ba ordonnance ba crime ngana salaki ba zemi ngana sopake me ba ngana ngana zwake ba nyongwa patwe ba koshina nyonso ezana kata archive ya kindoke ya molili naza ko effacer naza ko effacer mama effacer mama effacer yango papa effacer nyonso komo na ba dossier nyonso ya molili naza ko effacer bana tonga lelo ozana droite ya kokoma ozana droite ko garder yango te yesu asa limisa ngai yesu asa bosani naza ko effacer yango na kata livre ya souvenir ya kindoki na kata dossier na kata ba fichier nyonso na kata archive nyonso ozana kata ba tribunal la bino obutana kata ba armoire na bino kindoki naza ko effacer yango na tonga lelo par le sang de Jésus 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 mais que pour déstabiliser na tonga lelo wana koma bina kata mukanda ya Job 20 chapitre 4 à 5 bébé le Seigneur ne sais-tu pas que tout temps depuis que l'homme a été placé sur la terre le triomphe des méchants a été court et la joie de l'impie momentanément yango zo bondela na tonga lelo elongo nanga ozo bankolo
banguna na ngai. Victoire oyo bango bazwa likolo ya sante na ngai likolo ya libala na ngai. Victoire oyo bango bazwa na kati ya kindoki mpo badetruire ngai. Basala fete baloba tozwa ye, tokanga ye, tobeta ye maladi, tobeta ye botutu, tokanga mokanda na ye, tokanga matrice na ye, tohumilia ye, aza na loboko na biso. Oh bebela le Seigneur akita mata aza na maboko na biso akwa kosaka biso pardon. Natonga lelo mama, natonga lelo papa, ozo tombola kaka maboko likolo, ozo pondela nanga elongo, benanguya maloba na Nzambe avec les paroles prophétiques. Kaka ni maloba oyo lobi, ozo bankolo, nazo déclarer na tonga lelo. Esika no so bankuna na ngai. Esika no so batu banyoko na kangai. Ba manifesta kanda na bango, ba manifesta ke balingaka ngai te. Nazala kopeta nga ba maladi, nazala kohumilie ngai, nazala kotortire nga na bandoto, nazala kokanga mokanda na ngai, koampeshe nga na bota, koampeshe nga na bala. Na tongo lelo nazala kokwesa esengo na bango. Na tongo lelo nazala kokwesa pouvoir na bango. Na tongo lelo naza kosilisa victoire na bango likolo ya bomona ngai. Ozopondela mama banda kopondela, ozoprokame baloba na Nzambe, ozoba obosalaki ekoki, obosalaki ekoki, kosekala bino esuki, esekola bino esuki, victoire bozwa esuki lelo, ezalaki ya ntango moke, ezalaki ya mikolo kotanga, ezalaki ya mabula kotanga. Ntango na ngai kokisi koyo na kombo na spécial naza koarrêter bino, arrêter pouvoir na bango, arrêter force na bino au nom de Jésus, arrêter force na bango, arrêter pouvoir na bango na kombo na spécial. Maman pondela, papa pondela, la parole est efficace, la parole est vivante. Et si on a bien ezalaki atango moke, et si on a bien ezalaki mikolo kotanga, victoire bozo ki likola santé na ngai, victoire bozo ki likola kobala na ngai, likola mbongo na ngai, likola molimo na ngai. Arrêtez yango lelo, victoire na esili, victoire na esili, na longoli bino victoire, na longoli bino trophée, na longoli bino triomphe wana, na longoli obozwaki, na longoli obokangaki, na longoli yango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Maman ozopondela, en vivrant la parole, en bougeant les mains, proclamer la parole, proclamer la parole, vibrer la parole, proclamer la parole, ozoloba, et c'est pour la bino osuki, na longoli pouvoir na bino, na longoli force na bino, au nom de Jésus, et c'est pour la bino ici là, na tongwa lelo, victoire na bino ici là, na tongwa lelo, n'arrêtez pouvoir na bino, n'arrêtez puissance na bino, n'arrêtez ango, au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, pour qu'on sakola, pour qu'on prophétise, na tongwa lelo, banguna, moyini, et la ennemi juré, et la homme fort nyonso, oppresseur nyonso, wa banaki ko dominer, wa banaki ko longangai, plus jamais, oko longangai, plus jamais, boko triompher, nikola lipala nangai, nikola santé nangai, nikola bandoto nangai, o bele boza ko prophétiser, plus jamais boko longa, boko triompher, Jésus te plus jamais, et la ki atango mokuse, Yesu aza mokonzi, Jésus-Christ est Seigneur, nazo déclaré, natango lelo, plus jamais, boko triompher, et la physique ma, boko triompher, et la bandoto, boko triompher, et la moi, boko triompher, na ba département nyonso, na libala, na santé, na mbongo, na commerce, boko triompher, likula bo moi na ngai, boko triompher, likula santé na ngai, boko triompher, likula libala na ngai, boko triompher, lisusu, plus jamais, boko longa ngai, plus jamais, boko kokanga lisusu, plus jamais, maman proclamer, papa proclamer, waka kolesa na bandoto, waka kopeta na bandoto, waka kosana na bandoto, wazo kanga mbongo, apoto la kanga portable, ba fungola na bandoto, plus jamais, okoboto na fungola, plus jamais, okoboto na mokanda na ngai, plus jamais, okokanga nga bazela, prie avec moi ce matin. Morobana izako sala musala, ezo sala musala, plus jamais, okokontrole ndako na ngai, plus jamais, okolonga nga na boto, okolonga nga na tongo, plus jamais, plus jamais, plus jamais, plus jamais. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus de Nazareth, et que vous bongo, Malobana Nzambe est semblable à une paix à double tranchant. Ok bongo, kotobola,
lisu nyonso oya bontoki lisu nyonso ya bokesene oetalaka ona mosika ezokontrole tosi tozwi ye oezokontrole mosika bebelele seigneur lisu nyonso ya ténèbre ezala kamera ezala kitata na bantoki oyo bakontrolaka yo obaza koobserve yo baza kotala mosika mikolo nyonso na ntongo lelo lisu wana eseigneur etoboka eperdre observe yo ezala incapable ya kolokalize yo ozoponi lolongo na ngai nkolaki kotombola lisu nyonso ya bokesene lisu nyonso ya bonganga lisu nyonso ya bontoki oza koobserve nga na mosika oeketaka ngai etalaka mouvement na ngai nyonso na mosika to na pembeni eza na kati ya ndako na ngai ezala batia na kati ya libumu na ngai nazozwa mopanga maloba na yo nzambe nazotombola lisu wana mama tombola lisu wana nazotombola lisu wana etoboka nazotombola ezala lisu ya kamera ezala tableau noir oyo eza kokontole ngai nazotombola yango na ntongo lelo bene oza kotombola oza koexplose kamera wana oza koexplose lisu nyonso bebe eza pembeni na yo eza na kati ya ndako eza na kati ya nzoto ozotombola yango na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus lisu wana etoboka lisu wana epanzana lisu wana etoboka na ntongo lela au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christ Masia na kombo na Yesu lisu etoboka lisu epanzana ezanga moya komona ezanga moya kolokalize ngai au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth mpe na ntongo lelo oza kopema pongo kodépouiller kodésarmer homme fort femme forte nyonso prêtre nyonso grand prêtre ya famille na bino maître conservateur ya kindoki ya libota oyo agarda biloko na yo aza na biloko oyo yo bemele seigneur aza na eloko ya nzoto na yo aza na eloko ya nzoto ya mobali na yo oza na poto yo aza na mboka mosika alobi ata oza kuna me biloko oyo ezadia nayebi na adresse nyonso oyo yo eza kati na nga awa agarda yango na hotel banda village tato azongo banda bomwana na yo c'est pour oza kosouffrir oza kotourner en rond aza koreklame okilo lelo aza accroché na parce que aza na biloko na yo aza na eloko oyo yo eza na kati ya hotel na ye na ntongo lelo bebeli seigneur okotinda kaka moto ya nzambe lokola maloba na nzambe lobi na kati ya Jérémie 5:14 je veux que ma parole dans ta bouche soit comme du feu et que ce peuple soit comme du bois na ntongo lelo mama na ntongo lelo papa okokende kotinda moto esika prêtre wana esika molantulu ya famille waza na biloko ya bana nyonso na maboko na ye ozolibere moto ozotinda moto na direction na ye soki oyebi nkombo na ye tanga nkombo na ye nkolo nazopondela na ntongo lelo lokolo olobi na kati ya mokanda ya Jérémie 5:14 nkolo oyo olingi ete maloba no na kati ya monoko na ngai ezala lokola moto mutu nyonso oyo aza prêtre mutu nyonso aza bulantulu mutu nyonso azala chef de famille azala chef ya bandoki azala roi prince chef du village oyo azalaka na mboka na kati ya hotel ata eloko oyo anga nzoto ezala lopango na botama lopango na kola na ndako ya koko ya mosa mobale na ntonga lelo oyo aza na eloko na nga nzoto nazotinda moto kuna nazotinda moto likolo nde moto elokalize place aza na kati ya ntonga lelo ezala na ndako ya mama na ngai na ndako ya papa na ngai na ndako ya koko esika na botama oyo azalaka na eloko na hotel ya lopango ya famille na nsima ndako ya koko hotel ya lopango hotel eza na village na tata hotel eza na tribu hotel eza na suka mboka esika eza na eloko ya nzoto na ngai nazolibere faya ezwa faya nkolo yo lobi na ntonga lelo maloba na yo eza lokola moto na monoko na ngai oyo nyonso aza na eloko na ngai akoma lokola koni na ntonga lelo
longwa na koni moto ekomisa obeleme azika lokola koni na tonga lelo moka nzambe kita maloba na nzambe bima lokola moto etumba ye etumba na hotel etumba na ye etumba na hotel na biloko na azwa etumba ma na tonga lelo ozo libere fire ezwa fire Holy Ghost fire ezwa fire na tonga lelo au nom puissant de Jésus de Nazareth et pour la construction bongo ozokeli kobondela mpona bokono nyonso na kati ya nzoto no na tonga lelo maloba na nzambe elobi na kati ya proverbe chapitre 3 verset 8 ce sera la santé pour tes muscles et un rafraîchissement pour tes os. Oh bébé le Seigneur, tu t'es la tonga lelo la parole de Dieu et qu'il écoute et ça au bongo santé, que la parole t'apporte la santé, que cette parole que tu entends ce matin, que cette parole qui a été libérée ce matin, bien aimé le Seigneur, et qu'elle n'est pas explosée, et qu'elle n'est pas rejetée. Aujourd'hui, si ma place vous a colloqué bongo bokon, aujourd'hui, on a zo bonne la tonga lelo, on a eu le bila kachamo kanda na yo, na proverbe chapitre 3 verset 8. On a zo bonne la tonga lelo. Et que nous oyo et que nous explosé na kata zoto na ngai et que nous rejeté na kati na ngai maladie nyonso héréditaire maladie nyonso ya longue durée maladie nyonso cachée pour dans l'humilité maladie nyonso retardée pour ça na kati na ngai na tonga lelo mama bondela na tonga lelo papa bondela maloba na nzambe zonga papa te ekene ko explose ngolo na zo bondela na tonga lelo maloba no ekita na kata nzoto na maloba no ekota na kata nzoto na maloba no ekota mama bondela papa bondela la puissance de la parole na tonga lelo maloba na nzambe kota na kata mikwa na ngai maloba na nzambe kota na kata misune na ngai maloba na nzambe kota na kata makila na ngai maloba na nzambe kota na kata miskle na ngai maloba na nzambe explose et rejeté maladie non se kota oba bomba vanda oba bakola maladie cachée maladie héréditaire maladie ya famille maladie nyonso ya longue durée ou ezana kata nzoto na ngai ezana explosé par la parole ezana touché par la parole mama pondela maloba o ekota maloba o ekota maloba o ekota maloba o ekota ekota kati na ngai maloba o posséder nzoto na ngai et posséder molimo na ngai on peut même prier avec moi la parole de Dieu est efficace ezana vibration maloba no ekota na kati ya nzoto na ngai et pénétrer na makila na ngai et pénétrer na mikwa na ngai et pénétrer na baneur na ngai na ba muscle na ngai kotisa maloba wana kotisa maloba mama maloba na nzambe ekota na kati ya ba muscle ekota na kati ya ba rein ekota na kati ya makila na tonga lelo mama na tonga lelo papa maladi oyo eza na kati na yo maladi oyo bavandisa maladi oyo babomba oyo eza retardé eza caché maloba na nzambe ekota maloba na nzambe ekota na kati ya mikwa na ngai na kati ya misune na ngai na kati ya makila na ngai na kati ya baner na ngai maloba na nzambe ekota maloba na nzambe ekota maloba obeleme ekotisa maloba na nzambe na kati ya misuni esenti pouvoir na maloba makila esenti pouvoir na maloba mikwa baner esenti pouvoir ya maloba na nzambe na tongo lelo ozobondela oza koproclame oza koloba recevoir maloba mama bondela papa bondela mena maloba na nzambe lekikisi maloba na nzambe eza na nkuya la parole qui a créé la terre la parole qui a créé le ciel na tongo lelo oza koloba mon corps recevez la parole mon sang recevez la parole mes muscles recevez la parole mon épinière recevez la parole apportez la guérison recevez la parole apportez la guérison recevez la parole recevez la parole apportez la guérison recevez la parole ce matin dans le nom puissant de Jésus et soit maloba na nzambe place ozaza kotikala siko kimia et soit maloba na nzambe na tonga lelo la parole libère la parole guérit tikala kima kaka place ozali tikala kima maloba na nzambe eza kokota
La parole prend effet. La parole libère les effets maintenant. Les effets avec effet immédiat. Toutes les maladies liées à ton corps. L'onction de guérison te touche maintenant en tout lieu. Où tu es maintenant. Madame, où tu es colon. Et la maladie astrose. Et recevoir l'Ilobanazambe. Maladie à nerf. Et recevoir l'Ilobanazambe. Maladie à michopo. Maladie à asthme. Et recevoir Maloba Oyo. Maladie à tuberculose. Maladie à diabète. Et recevoir Maloba Oyo. Maladie à quoi? Rhumatisme. Et recevoir Maloba Oyo. Maladie de dépression, cancer, prostate. Et recevoir Maloba Nzambe. Obésité. Et recevoir Maloba Nzambe. Dépression. Maladie Nyoso. Il y a beaucoup Congo passé. Il y a migraine. Quelque chose sorte de maladie Nyoso. Recevoir Maloba Oyo, le coup de Maloba Nzambe, et recevoir Maloba Oyo, et joie ordre, et libérer Mikwa, et libérer Makila, et libérer Missoudi, et libérer Makila, et libérer Missoudi, et libérer Maner, et libérer Mikwa, et libérer Makila, et libérer Mikwa, et libérer Maner, et libérer Missoudi. Madako Ningana Siko, et zone Ningana Katazoto, la parole touche maintenant la maladie, la parole touche maintenant les nerfs, la parole touche tes os, la parole touche tes muscles, la parole touche là où était l'infirmité. Merci Jésus. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Ça te libère. Et la parole fait les effets. La parole se manifeste dans ta vie. Toute chose a été créée par la parole. Et rien n'a été fait sans la parole de Dieu. Cette parole te libère maintenant, te délivre maintenant, te guérit maintenant. La parole de Dieu. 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 La parole libère. La parole guérit. La parole libère. La parole guérit. La parole libère. La parole guérit maintenant. Guérison miracle et quota. N'attends-moi là. Pour la gloire de notre Dieu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Et pendant que nous y passons, qu'on a maquillé sur le Messia. Roger Corno n'a pas maquillé sur Messia. Barricade zoto na maquillé sur Messia. Barricade ndako na moto na Nzambe. Pe barricade bana na moto na Nzambe. Pe biso passo lokola moto moko to libongo. Gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Basso, c'était bien votre pasteur missionnaire Bangui Florent. Tout le monde bongo na koma matinali ya lobi zaba pambola papa Crispé mama kati jokebeli pe bana bango pe biso basso balali la kati radio télévision internationale beni soir moki bomba. Tikete kibana kolo e bondo kati la bana ko biso basso. Bye bye.